Oyo papa na bino mura. Payibi singa oyaza papa na yo. Limbi sanga kutu. Nazoloba ya bino. Balobi asa papa na yo mura. Mura na yebi olingaka ba finga. Bapara na ote. Nga na fingi te nazo tuna. Batinde linga inde video. Mura. Mura nanga yo yo yo. Mura de la presi yanga yo yo. Mura, nga nazo tuna kaka, soki o papa na yo, po muta konfirme nga, muta chindelinga a konfirme, aza papa na yo. Alobi, soki yon dimite aza papa na yo, wana lakisa papa na yo, po total. Muta sali yango ye muta chindi. Mura, na tuna nanu, ndenge bozo linga bobota, na grace temo, po yo beba bota yo, Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka. Rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mura. Donc, yon dengo zo lingo bo, grâce tema zo linga bota na yo, yo posa d'accord. O lingo bota, po epe ba bota yo, eza ma bete. Mena na okipe accouchement na bino. Belle vie. Na zo tuna, eza teke o, na yeso ekolobani. Parce que grâce temo, ma kamune nyonso ba kipango, bon, nyonso te, oya sikoyo, ba koma ko kipango na belle vie. C'est normal, belle vie aza na vie ki toko koleka ya grâce temo. Aza pe, eloba malika mania, recherche moka, bon, na kote na bino. Alors, nana ko kipe bino ao lingo bote. Nana kozwa bino, mwana bino en charge. Grâce temo ye moko, bakoma kozwa ye en charge. Tina sous-vêtement, tina mariage, tina service traité, tina bag. E, mura, mura ye, yo sikoyo, pourquoi obomba papa na yo? Nazo comprende o nengo seleki, po magali, a touché maman na yo. Ça fait mal, non? Maman oya bota yo. A mona passe. En plus, a bota ona n'importe quel papa te. Papa ya boye. O tali papa, yo mogolobi te. Mura aza penza na papa. Alors, tant magali a fingi yo, ça fait mal. Na comprendre. Yo lokola o finga no. Ate, yo bo finga go. Ah, mura. Yo mto finga mama Charlotte. Ambo. Ah. Me mura. Yo finga mama Charlotte. Do yo si portarate. Do ma finga o yo finga ka. Soki ba fingi yo ango. O si portete. Me mura. Kumisa nzambe. Parce que magali alobite nombre de zemi mama na yalongola. Me yo lobaki. O kamwaki. Mama Charlotte a longola 17e. O kamwe, grâce temo pe a kamwe. Men joka grâce temo na age oazalango, sa komana ba 500e. Mura koloba na nga iteke, soke grâce temo a komana 500e, mbele sa kufa. Iyo kangana explike yo zala kalme. Eza li kamuto zala presete. Tangu grâce temo, amela kwa mangusta, amelisa kayo. Yo kendeke kuiti, kuiti nandaku no, okoka okomate. Oye baka makambo salite. Me ye akomaka. Tangu, grasa tema kende pisa kana toilet, olandaka ete. Alor, plasi nde, alongola kabaze mingususu yangwana. Mura, ozo komprande te. Tangu mama shasha, alobi, alongola 19e. Alobi na bino teke, akendaki pa docteur 17 fois.
Pourtant, nous sommes comprendre dans le monde. Nous sommes comprendre que Maman Charlotte a longola 17 zemi, a kenda 17 fois na docteur balongole zemi. Bongote. Tunande grâce temu. Ah, atatounye, yaoloba oya ye ezaba retard. Retard eza zemi. Pour comprendre, siko grâce temu. A boaka plus de 500 retard. Ayebi Congo Bololo, soka meli retard elongwe. Ayebi modèle ba kisi nyonso soka meli elongwe. Ayebi soki basalelie cortel mangusta basangisi na nini elongwe. Alors kanisa bien mura yomoko. Yomoko zalaka tango basomba kaye. Walaka tango balkoti. Voire même yomoko participaka. Ozape na kati, omoni pe babuwa kelie na kati. Grâce temo pe amelaka pililite, amelaka kaka cortel mangusta. Sikoyo yebisanga. Tangwe kanga magaye asala gani. Soke ye makasi wana kende pa dokte. Wana toko konte siko wana kende ba 37 fois. Meto konte ba reta otozo lobela. Po bino bo kanisi, Mama Chacha 17 zemi, donc 17 fois na docteur, 17 fois banana mituna maboko. Bozo kanisa bongo. Njoka, oyo bino, bozo benga bareta, Mama Chacha azo benga ngo zemi, po ezape zemi. Melo kola grâce temo, mama ya grâce temo, mama ya mura, bango ba bwaka bareta ya kosaganate, même na coin balabala papa ba makila boule moka minene lokola ba boudin bango ba konta angote ah mura limbisanga na koti mamanwa ah yo mamano ba finga kete mura oh bon mamana yo yeto cha par na retire ba parole na cha kote kuna hein fana lo baka malamu mamana yo yo linga balo ba malamu mamana yo alongo la jemite. Mama na yo, ba retard, eza langoga masuba. Me ya rouge, ya ba boule, loko la boudet, nezaga ba retard. Ata bo aki 1000, 2000, boko kontango 2000 jemite. Bon, atika la pego me la pilili, ke ana raison, po pilili, a ozwi lango api. Tout d'abord, aspirine, kinini, soka zo me la, aye bagate, soka sila, to sila te. So ake pa munganga, ata laga forma tonga bache, evi ma ye koti na katite. Aweba ni, mama ya grâce temu, iye moko kuta mila kisaka, asaka nite. Grâce temu, iye moko sikoyo. Akoma na plus de 5000 retara longola. Ako konte, bo konte te, siko mwasi yo wobota ne wana. Bo, to longola baka mbaba, retara na bazeni. Mura, papa oya botio yeyo, bachinde linga ba image. Siko yope ondimi obota na grastemo. Oyebike abanda kusala yo involontaire. Bo, soko kumo yuka ngoye lengi, poza ke lengi. Soko mo kumo yuka lengi na liboso, melukata mwasa ajno bota. Eh? Kende gozwa ta moreno. Ubya kende gozwa Ujana de la presse. Tala batwa ajino bangwana. Ozwi. Ubye soko lingi ya mukolo mabepe zate. Kenezo wa tanya mabedi. Tanya mabedi yepa na yo ego simba. Bosa la vre couple. Tala nzota mike na taya tanya mabedi. Tala yo na mulaina yo engambe. Na taina yo na tentir. Antuka na tanya mabedi. Bako ye bako tutege amu kolono. Bako sa la vre couple. Oui, yo kende zwa tanya mabedi. Ye pezane akoma azonga nenga zalagia. Akangama. Setan salage logote. Zwano ye. Me grâce temo soko botina ye. Eske grâce temo. Ako oboko la yo. Na ebitia. Po ye moko. Bon. Bako chamute mana bel vi. Ah, sa va. Belle vie a occupé Nebino, mais belle vie à la socialité. Belle vie,
ye moko fo bakipe ne ebite na mobali na ye je crois na musala na ye na deshe na zana ngo te amiki ba ye mo belle vie bakipa gete belle vie kandi na peso mbote na ngana peso gros bisou me na zo banga nazo banga mobali na yo ou bien nazo banga bango wana vous comprenez non eh. Nanu na yebite pona confirmer mais malika manda lokola confirmer muke fona bano banga bango bele bele o batangela ka wana mais oza gentil ozali recherche recherche ou bien recherche mboka oza recherche mboka oui, qu'on recherche bango. Te, félicitations, belle vie, Kandi. Ozui, monsieur Panzo, ou fouti boigny en charge. O salisi fête mariage. O lati bango va pété. O tche flair. Eh, belle vie, Kandi. Et sponsor. Oui, qu'on l'égine à ma compagnie masanga. Mora, bon, soko go bota, bota. Balandaka ba parano, loko la parana yo, abota yo, me parano yebia, ya leki binoa. Te parana yo, perna yo, avandisa penza sima. Perna yo, sokazo ningisango, e mona naga vrema, te mura ozana papa. Ah, mura de la presse, mura de la presse nanga yo. Mora, mora, dodododododum. Bande koba bolingo. Likamu ya kitoko, likamu nini? Le 1er février, ti le 6 février, toza na forum. Botu nangate sogi nini, ya kitoko. Yomu tolobaka, kemboka, seker nyoso, baokipango. Na papaya. Kotoyo, basino, kotoyo, bengi, kote kuna, ba pakistani. Alors, yaka na forum, le 1er février, ti le 6 février, 2022. Kuna, woyana na kompetans na yo, okoya poloba. O makambu na yo, iko koma. Paya nani? Fati beton. Tala yo, ozoloba, papa robot, olie, yango longoli maske. Me yo pe yaka, na kompetansi na yo, yaka koloba, na forum. Le premier ti le 6, yo pokolia. En plus, bande kono, tango, togozwa, basekter wana. Makote ka susu lupangote, mesoko yeti. Bapaya, maswa tujo na sekter wana. Bande kono, makene buwaka ngunda, wapi, na kanku, popoto ikangami. La décentralisation, nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétences na yo ezali nécessaire pour nakotonga mboka. Fati beton bango kuna ma posa bitabe, o tamboli na bango, o selu moki, o kweyi, o bukani mokwali soko. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakumba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama.
Bonjour à ma famille, à Kelenga Komba, comme on laisse dire, vraiment, à mon enfant, à chien de ce qui est au fond, et à force de ce JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, à ma lâche, donc on va que ça me donne le mot la zaki. Ya boss na biso JP ki ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP ki ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP ki ama wana na koza nsaote donc na koiko le katisana na pesa mo boss JP ki ama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koiko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a pesa un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à Kelenga Komba, comme on laisse dire vraiment, Ramon Azana, chien de ce qui est au fond, et après ça, je suis venu à Kiyama, à Ebos, et Ebos, et à Niyama, et à Nanjé, donc on va que ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koiko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.